Bandeko, tokutani lisusu na émission la bino bolingaka Voice Populiste. Émission oyo la voix du peuple. O émission bobengaka partout. Bisika nsoto kitaka na différentes communes, na 24 communes ya ville ya Kinshasa, ezé émission o bino bolingaka mingi. Yango e sengaka biso tolobela mambo ezoleka na mboka par rapport ya bambouteillage, insécurité. Lelo ezali mukolo oyo tokutani na bandeko na biso boyoka eloko ni bazo revendiquer tala bawo bazebele awa baza bato oyo basalaka na DGRK bebi ke DGRK ezali entreprise oyo eza régie oyo bakendaka koluka misolo me bango mo bakendaka koluka misolo me bazali kofuta mate ezali mabe mingi na niveau ya mboka na biso parce que mboka na biso ezo senga ba valeur efo ezala. Ba tu so ba sa musana bango seli esengi ba futama. Bozo ka bango nde baza koloba moko na moko boyo ka ba preoccupation na bango o ezali. Mama mbote na yo. Mbote papa. Tomoni yo awa boye pa na biso na émission na bino bonga ka Voice Populiste. Message na bino zanini. Merci pour na invitation. To sepeli mingi po na likambo ezo preoccupé bana mboka bozu yango a cœur bo invité biso po na toya koloba o ezali vérité. À partir ya memorandum ya biso basi na DGRK ba interpella ki mokonzi na biso DG Michel Mosaka a lisi interpellation ango a répondre na ba question ya ba député ba renvoyé ango po na vendredi po na baye ba ko apesa ba réponse ya suka ba député baye ba la conclure o ezali mokano ya ko sanctionner ou bien ya ko sala ba recommandation mususu. Donc biso tozali wana po na robeta sete toujours po na ko lakisa ke ba député ba sala musala ba sengi ba tinda ki bango population a vota ki bango po na ba ye ba ko sala oye ko bongisa ville ya Kinshasa, c'est-à-dire lorsque les choses ne marchent pas il faut ba ye ba ko rectifier ba bâtir nango donc bazwa ba sanction oye longo bani po ete tango bato a déjà ka bazali ko futa maselo oyo bango ba mobiliser ba réalisation pe na kati ya ville de Kinshasa ezala palpable. Merci bo bino mbo landi maloba o mama lobi parce que bo yeba ke déjà ke za régie oyo ba kenda ande ko luka mosolo ba kenda ko luka mbongo po ba nzele tongama ba kenda ko luka mbongo po ba député pe ba futama yango na bomoni oyo eza basali ya DGRK boyo kinde mama alobi bapesi responsabilité na badépité badépité bosala musala na bino soki esagi ke bosanctionne DG ya DGRK bosala yango soki eza ke bosanctionne ete bosala yango me bino oyo bozoyoka oyo bazali basali ya DGRK tozwa mama mosusu boyoka mama zwakolo. Merci mingi ndeko mpo na micro opesi biso occasion ya ko s'exprimer lelo toye koyebisa ba peuple kinois boye déjà ka to recouvra kana taux du jour donc ce qui dollar est en 2830 déjà ka recouvra na 2830 malheureusement biso ba to recouvra ka misolo ya déjà ka tozo futama na taux ya 2012 to onde combien presque 920 donc salaire o ezala ki chef de division azo zo na valeur à $700 le lois na valeur à 280 agent auxiliaire azozo na valeur ya $105 yebisanga ina réalité ya Kinshasa ya lelo nda ko futa ndako nda ko lesa bana nda ko bala mwasi nda ko tangisa bana na mosolo wana pendant que déjà kazo recouvrer impôt foncier à premier rang $450 na taux du jour bandeko yango to sengi na ba député ba tela biso makambo oyo pe na année 2024 to recouvrer misolo mingi déjà muta recouvrer te za ba agent ne ba kiti ba yebi pasi ya moyi ya kobeta bikuke ya batu pona ko sensibiliser ko mobiliser misolo ya ba kinois dozo senga ba pesa biso o eza droit na biso eza décent to lembi ba salaire ya misère toza kutu na salaire te to bengi yango na lopoto prime ya mobilisation mais o pesa malolenge sengelite mokonzi azo pesa nenge oyo ya kaniseli tozo vivre te lelo oyo to bungisi agent mususu na AVC lobi to bungisa ki agent mususu pe na clinique universitaire nyonso wana vi ya malonga ezalite sociale ezate yango biso toye kolela tolobi boye bino balobeli ya bakinois
Yé kotik totika ki memorandum na biso na maboko na bino botale la biso likambo yo to lingi vie sociale ya ba agent ya déjà ka échangé lo lenge déjà ka e bandaka na 2008 to lingi makambo na biso ezonga malamu ezalaki agent zo bala ba bimisi mbongo ya valeur ya congélateur ya 350 litres agent boti ba kopesa ye misolo c'est que lelo makambo ne sa mais et ça la makate papa et ça la makate et si là et ça la makate to yeko revendiquer ba droit na biso agent koufeli parent Babi misaka misolote. Misolo ngope babi misaka 250 000 fois, mais babi misaka yango li susute. Yo moko agent. Il faut vuta 30 litres. Osomba na bisi ya deja kapo ya komemelo fami. Yo kufeli mobotu bi okufeli mwasi. Ofuta li susu chauffeur $20. Ya kolasyon na ye. E salama na société nini. On ne se retrouve pas. Si mo boye bisa biso deja kapo na kombe de bisi. Deja ka na minute o tokoma na bisi mi bale kaka. Mi balé babisi mususu ekufa esike kende yebana te na baland criser ezalaki esike kende yebana te lelo donc to lobi na balobeli ya ba peuple o baza ba député provincial na biso bo fongola miso na likambo etali déjà ka tozana kposa ko mona polele na makambo ya déjà ka to lembi papa yako ebisa biso elo ni zo revendiquer na déjà ka parce que lelo oyo déjà ka ko yo kabino ne boza ko loba izo la kisa soni na ka niveau ya mboka tozana 24 communes est-ce que bosa la ka recette dans tous les 24 communes tobo suka kana gombe en tout cas merci mo pandi sango pona motuna na yo pe pona koyamba biso tokolo baboye DGRK ezali bisika nyonso na kati ya ville ya Kinshasa pe DGRK ezali ko sala nyonso esengeli pona koyeba ko recouvrer ce qu'il faut pona tina na ville na biso ya Kinshasa donc koloba ke DGRK zakaka na gombe za na gombe kaka te c'est vrai ezali siège sika institution na biso efandi to siège social na biso efandi mais ezali bisika nyonso na kati ya ville ya Kinshasa mena ko bakisa pe boyende ko na ngai oyoki alolenge ba mama balobi pe mama oti ko leka wa kolobate likambo o etali ya kufa ya ba agent lelo oyo na kati na DGRK to sali ko kufa lokola bana oyo bazangi baboti kenena na bozana DG bozana ministre finance bozana gouverneur a ville ah to sala bango ne bango ne sengela ki beba ko pesa biso o pe sengeli pona tina na biso pondongo sa komona biso o atolala ka te to baluka ka tango nyonso na sena ba moyi makasi eti ko leka est ce ko yebi ke ne ba degre ba temperature ezaki ko matina ba 37 voire même 38 degrés alors c'est sous cette température que les agents ont mouillé leur maillot pour nakoyeba ko recouvrer ce qu'il faut pour la ville alors nangina lo ba pona likambo etali soins médicaux comment expliquer tout ce qu'on kende na ba centre oyo tokoki ko soa soin e singelité moi je vous dis ngai oyo natika na sala même victime ya makambo ebele nesi makambo nini ne ali boso na koloba même boy ngai tango même moi si na ngai alinga ka bota moi na césarienne et avec qui passe pour que baye ba ko yamba ye et sika tozala ki ko joa soins médicaux balobi ke bazo yamba batute bazana grève et surtout bino batwa déjà ka tokoki ko yamba bino ate talent sonio ya boy c'est que zola kasa ki bofuta raté papa ezola ki sa ki tofuta raté ngai na bimisa misolo na ngai dans le prix de $1000 pour que naiba ko luka moi si na ngai aiba ko bota pe de cher ka tika na ko songi sa nga ngote ozolanda le lo soko ki na soin médico ba ko soyo kaka osali si ba examen mais ki si amalonge zate o ko soa ki si ni to koma ko sala ba soit to ke ka to sali si ba examen e bongo ki si to luka to ki na ko somba na libanda to ya pa na yo to zo isusu mama yebisa biso na minute oyo DGRK bozana hôpital nini obokinda akusaso au départ to zala ki na cram to zala ki na candeur chaîne baba ki si biopharma ba résilier contrat na cram ba diminuer ba convention na bango na chaîne chaîne na komika akozwa quelques actes et ba makamususu aja yemo kwa débrouiller na biopharm également ba loyer na bango donc partout côté to sala ki wana mabeza lipona déjà ka afuta ka ba loyer na été ba yokani na convention par exemple chaque mois ba déverser $12,000 mais le ba futa yango à part les actes spéciaux ezala ka le msu scanner ainsi de suite o le ba futa na ba actes normaux na ba actes spéciaux
nyoso bazo futa te barrière leki bazo rompre ba contrat côté mususu balingi ba yako bakisa lisusu ba contrat pa ba mususu oyeza na ba faveur na bango oyo ba boutique ba contrat oyeza na faveur na bango on dit non makambo ba bakisa ba centre hospitalier ezate ba renouveler kaka la ba centre tozali ba futa barrière na ba centre wana pona prise en charge ezala ndenge longo bani sino te ba agent bazo kufa banda janvier ti sikoyo 11 agents ba kufi na ba AVC pona nini po ba prise de ba soin ezali ndenge sengelite donc tozo vivre malamu te c'est ça. Maman, au cours de la crise, la biso et l'okonini, oyo et sengi revendication la bino penda makasi pour DG Alo. Bon, revendication la biso et ça consigne que ma condition la biso d'abord est là d'abord améliorée parce que deux jours que cocotte qui a la dernière morte depuis Botama depuis 2018 à aujourd'hui non. Ça fait 17 ans quand même maman soka boti mwana et singa kamwana tambola azo nini azo makasi. Déjà que ça quoi tozo nguluma ka ke sika moko alors non on dit que tozo linga ke nini ba manini baba améliorer ba conditions de travail des agents toti kamara moko kufa pamba tozo kufa parce que on a beaucoup de raisonnements on ne sait pas et sika ni toko simba mbongo to comme ko sont endetté par ci par là alors ce n'est pas bien alors faut bon sa condition de travail wana le lot oyo déjà ka éclairement qui na 2008 le lot wana 2024 tozo yé baté est-ce que na ba entreprise ya l'état Isaac Kabongo te zandenge nini yango mama papa ko bakisela biso oui. Papa bakisela biso eza ndenge nini par rapport ya Jesu ya DGK bozo senga nini par rapport ya revendication peut tu ce aussi no bolobite revendication na bino ezali nini par rapport ya biloko bozo senga. Merci beaucoup pour la parole. En fait na soulever le moko na fixer na opinion communauté déjà comme Obimba baye baki ndenge toza boye mutu moko te aza contre les 2G biso problème biso parce que lobby to monaki ya interpellation à 2G na niveau assemblée provinciale ce qui député lobby bo beti mabo ce qui député lobby bo beti mabo ko ce qui boza mécontent par rapport à Jesu à 2G justement yango tozo loba tozo dénoncer eza problème ya système o ezali instauré na kati ya 2GK nde elo tozo te melango par rapport ya memo o ba mama ba sala ki ba déposer ki na assemblée provinciale et puis ba déposer ki on pe na DGRK. C'est-à-dire que ça fait aujourd'hui 16 ans depuis 2008 biso to banda ki DGRK wana tozala jamais mécanisé. Donc tozala ko la considérer ko la ba NU. Donc ndenge boza a boza même pas mécanisé. Toza mécanisé. Mais boza na ministère à fonction publique na niveau ya ville à Kinshasa. Na niveau ya ville à Kinshasa tozali na kati il y a nini comment on dit ministère il y a provincial il y a finance donc oui. Déjà qu'elles ont dépendre na yetitel na biso yewana eh voilà okay. Mais ministère provincial o babenga ka ya fonction publique nanu azui makambwana en main té balaka ki biso ke ba kokokisa yango mais ti sikoyo bazo kokisa yango kaka té ozomona donc c'est à dire que dengue to bandaka déjà kana lelo na mukola lelo ozomona ke au lieu to avancer mais to zande ko zonga sima to zo reculer. Donc ezala makambu oyo soki to bito dénoncer awa ezobi malokola ke toza contre batu non toza ne contre ya système oyo ezali instauré na kati ya DGRK donc ndenge toza awa toza na problème na mutu mokote.